Nakovanda na bango kote moko te, nakotika bana nanga bazala kote yango te, bakoboma bango, bapanzi koseka ya kosakana te. Toye Belgique, nayebisa yo, Fifi Siwa, Allemagne nde bato Allemagne totiki bango ndenge wana te. Tozozongela bango parce que baosala nanu badate. Nasolaki na Fergani ya, nasolaki na Fergani abi tokomi déjà na 10 date. Eza confirmé, donc c'est-à-dire badate ezobakisama kaka, ezobakisama kaka. Bato ya États-Unis bazobenga, bato ya Londres, abi tokomi déjà na ba 10 date. Donc soki tobongisi badate nyonso to wana, toye topesi calendrier ya sika, tozongi lisusu, tokoki kocontinue baprogramme na biso. Mais déjà eza kutu fanga nazalaka nde pressé na anticiper déjà. Donc le 23 juin oyo, bana Congo, Bakinois baya kovivre makambo oyo biso tosali na Europe kuna. Tobi te, tozalaka na bango, toliaka na bango, tolalaka matembele moko. Bongo bilengi ya koto toyoki kaka kolakisa kaka bato baliaka basemoule, bongo ya biso kuna nde tobongamaki susu. Le 23 juin toza sikoyo na Showbase. Spectacle oyo bayaki bamonaki na Europe elekaki, tobakisa yango susu babiloko mosusu, baya kovivre yango le 23. Apesi parole na baninga mosusu. Merci, osali émission kitoko. Voilà, ya Charlie. Piana. Tokomi na ya Mokolo. Yaike kulutu ike. Bino bokebana, bino tozonda makambo kotumbola nga wana, bokebana. Kulutu ikela, kulutu inene. Charlie ere, bato bamoni na Poto, bato basepeli, bayoki mposa na yo. Faut le dire comme ça, on se retrouve epai ya bafani otikaki, bamama oyo bazalaki bajeune fille, bakoli, oyo bayaki bilenge, bakomi bampaka na bampaka, bayambaki yo. Okendaka déjà, oke lisusu na bandeko na yo, plaisir na yaki boni? Ouais, esengo makasi taka mikili ozomona 14 ans déjà théâtre ekufaki na Poto wana. No tant tobi ke musique ezongi, pourquoi pas mpe comédie ezonga? Donc équipe oyo tobenga yango les ambassadeurs, équipe de rêve. Biso nde tozongisi théâtre na Poto, ozomona. Donc tozongisi théâtre na Poto, esalanga mpena plaisir komona mpe bato ebele totika, ndeti mo général Grade Akumbu, namona ekala masa mosusu toakani na kini, bandaki mone na Poto na mwasi na ye Kams Schengen, ya mama Faci Beton. Mama na biso Faci. Ya mama Faci Beton. Kams Schengen. Toki kuna, donc voilà, ozomona bayaki yo Zambrota, tozalaki na bango. Ya mama Maxime Mila. Mama Maxime Mila, mwasi ya Kams Schengen, ozomona baya Teo Zambrota, aliaka dollar elala te, baya George Matwa, batete kendai maboko banki, tomoni bango kuna, baye spectacle. Tomona epe Goga, non? On était avec Héritier. Et aussi toye vol moko na bino, donc voilà, donc partage mpe plateau na Goga na. Merci mingi na kobeta kaka sete, merci mingi na excellence Sule Kauka, Sule Kauka. Bazuzu. Omoni Sule Kauka na Bible, omoni na histoire moko na fête ya Kana, ntango Maria ye ayoyebisa Yesu ke masanga esili, bongo na vino. Siko moto azalaka pembe na Yesu azomela vin, kasi Sule po moto akozwa motema malamu ndenge wana te. Dépense na biso ya voyage oyo eza kaka 10 000 francs ya photo passeport. Motu patile biso tosalisa na makasi. Mobikisi. En tout cas nga na oconfirme makambo delo alobi, Sule Kauka mpena avanda na Jésus, parce que omoni musique ntango ezongi, Sule toyebi ye. En tout cas na ndenge ya mabe te, ntango tokoka Sule Kauka directement, ozomona Lifa, oza comprendre, Likap la merveille. Mais akoka kosala mpe makambo asali na biso na mambo ya musique, mais atali te, abi te comédie eza branche ya culture ya mboka na biso. Apense na biso, moto andenge wana tobetela ye mpena. Obosani te Fergani la merveille, Hervé. Hervé Baya Record. Baya Record. En tout cas baa bato moko tozo remercier bango parce que na disponibilité na bango, parce que bakoka kosala mpe na bango mama mosusu, mais balingi mpenza ke tosala baspectacle na basale ndenge wana. Baza bato oyo mpena ngai naotya bango na baprière heure nyonso, ata na heure aprier te, naoprier kaka mpo na bango. Siwa achosa combien, s'il te plaît? Nasali yango na motema malamu, nga mpe na nango. Ya Charlie, okendaka bapoto na bamusicien, lelo okendaki mbala moko, donc oke oyebi ke nazoue na Aida, nazala na Roncia, nazala na Jérémie, nazala na Mobikisi, nazala na masa nanga Ladi, nazala na fille de ouf. Ere okomaki sikoyo na po na yo wana, tolongoli Charlie Nongi wana. Oyo sikoyo Vue de Loin. Te, wana pene nakóma liboma kote wana, motu tu. Otele ba sold out wana. Bati ba extrait te. Te, bato totiaka mpenza, donc eza motu spécial. to akangi coin na ndenge na ye, donc totikali tan te po kolongwa Kisasa kokesekisa na poto eza tiaka te. Donc faut basepela pena bato batiki bakayu aye, donc bongo yo otikili tan, faut pandi pene ebuka na fifisiwa. Silverstone. Lelo lopango ebeta te. Ah, ebeta lelo. Bamona biso na terrain te. Tokende na biso stade, totala match. Mais bamona mais biso na terrain. Baotya biso. Image mpe ezoleka. Baotya biso te, tobeta bale po eya cope na biso te, eya cope na bango. Affaire ya Congo, mais bango nde bajoueur, mais sikoyo makambo ya comédie. Comédie, bino nde. Cope na biso oyo bakolo cope. Donc tobengisi bango mpe na showbase, bana Kin, bosala biso mpe biloko français ezoliaka nga banda na maîtrise yango, sold out wana. Sold out wana loba na anglais, hein? Sold out. Basala. Na français eza nini? Na français eza nini? Na français eza nini? Guichet fermé. Ah, omoni siwa mpo bana poto ezalaki so bolobi boye, mbala mo oyoki kuna eyindi, bobakisa date déjà oyo eyindi mabele sikoyo ya biso moko. Toye na Toye na pale na ndako, ça veut dire oyo na asombi te ake osomba mpo orate mpo so tosisi wana toke Lubumbashi. Le 27 juillet. Le 27 juillet. Le 27 juillet toke Lubumbashi, ça veut dire faut baya ozwa deya bilengi na bo mpo bana lushi kuna mpe bango babandi déjà ya bango. Yango tobengisi bana nyonso tous les 24 ekoma 26 to ezaka 24 mpo bwana na problème ya climat ezochauffe nga, nazomaîtrise Afrique nanu te. Oh, il fait froid, il fait froid jusqu'à présent, na moi malili yango te, mais oh, il fait froid, non, na maîtrise te, boya tous les 24. Kwese loko. Otiakanda liboso te. Je m'excuse. Longola kanda, longola kanda. Nalongoli kanda. Cristiano abi longola kanda. Na Cristiano nalongoli kanda, nalongoli yango, nabengisi tous les bana 24 commune. Mais est ce que showbuzz wana oza moke? Nabwakilanga masala ngako. Nani? Kiodo. Kasi obwaki ye déjà. Ya bayebisanga mosala na RTG. Kasi obwaki ye déjà. Ah, ok, kitoko. Bakoma na Pereira baza. Pedi Pereira. Pedi Na Pereira. nsima. Pereira mpe aza kaka wa Aza pe. akola akola classe nini? Nde yango moni yango tobengisi bafani na biso nyonso oyo barataki biso, bamona bilengi ya Maribel, bamona bilengi ya Lausanne, bamona bilengi ya Viage. Ça veut dire toyo osukisa ngo na showbase. Mais ce que nazobanga nde showbuzz wana oza moke te mpo bino tu bosala. Soki eza moke, totieli bango deuxième date. Bokomi ka bongo. Biso ozaka. So ekomi affiché complet. Babataka na mokuse. Nde toza boye, bapapa mapasa, bamama mapasa, tobetaka deux fois deux fois. Soki bato batondi place ya te, totie bango likolo ya bato. Te, tobombi bango yana deomi, obombai bango, obombi bango bayelo. Ici, ouais, est-ce que je peux quand même passer un numéro de réservation? Tobeta nde date te. Allez-y. Pardon? Showbuzz wana. Te, parce que là déjà tozo peut-être okoleka na mama Ngebi kala mingi su. Ah oui. Mpona spectacle moni depuis baépoque Zaire wana. Esinga ke moto asokoli aketala. Donc moi, en tout cas, après le showbuzz, peut-être le maman Ngebi, ça sera communiqué. Alors pour tous ceux qui veulent réserver le billet, s'il vous plaît, appelez-nous au +243 82 33 13 900. Je récapitule: +243, j'ai récapitule na bandeli, hein, bandeli, donc +243 82 33 13 900, ou carrément passer au showbuzz, ba hôtesse na biso baza wana, bazozela biso, bazozela bino pour que bosomba billet wana. Venez nombreux, papa, maman, les enfants, bien ya humour yango wana, c'est que esika peut-être Y a pas de oyo insanité. Papa akoya te, akoya esika peut-être religieux Y a pas de ekoleka te. bêtises aussi. Ekoleka non. En tout cas, le spectacle est vraiment nickel mpona bana, y a pas d'interdit. Oh non, bana boyoka yango te, c'est vraiment kobanda na se ti likolo. Moi, je pense que l'idée que vous avez eue d'être ensemble, travailler ensemble, c'est quelque chose de mieux. Parce que beaucoup défendre le Congo partout. Exactement. Ata pour na poto te, pourquoi ne pas le boquet Tchad? Pourquoi ne pas le boquet Zimbabwe? Moi, je vais vraiment vous voir unis Luozi encore. mpe ezali, Luozi mpe eza, Luozi eza kolingongo mpe eza nango, donc Biso ezaka libanda te, partout. Tozoprofite mpe tosenga na Miko Vondo. yamba biso tomeka kosolola. Oui. T'es bon, honoré Mboka. Bosekisi Congolais. Non, mais c'est vrai, moi ça c'est vraiment un message au Kulutu Ikolo Lobi. Tosongi yango mpena na C'est télévision, ministre. Ayende mpe sika makambo. Mama ayamba bana, bana baotosala mosala ya kitoko. En tout cas, mama, soki message ekomi. Kohésiter te, banimero eza, obengi, oyamba biso. Oh, nzonzo. Toza mpe na makambo Te, mosusu ya kobakisa epa tosengi. mama, tosengi epa mama, aza mama. Officiellement, officiellement. Aza Parce que mama. Normalement Siwaston, bayamba bajoueur, non? Siwaston, ba Léopard bayambama plusieurs fois. Exactement. Balebele. Ba musicien mpe kutu koloba te. Chaque jour. Donc voilà, on vous de temps en temps, mais bato oyo peut-être bakotaka na bandako na bango tout le temps, kolanda kosala jete, oyebi, tozala na kulutu na ngai, Kulutu kulutu Ike. Ike na Mbujimai, oyo peut-être tovandi boye, chef de l'État babi, mais Charlie, je t'ai vu récemment dans Eh, ozolobela Fachi. Ozomonana te likolo Francia, ndenge nini spectacle na parlement saison eleki ezalaki. Donc balandaka biso, tosekisaka bango mingi, bapesa biso mpe force. On n'est pas forcément là mpona kosenga mbongo, et aussi peut-être ya mpona bastratégie ya batournoi etikali, on va pas tout affronter Zénith de Paris, C'est ça. Olympia, Bataclan. Donc et pour ça carrément on a Casino de besoin. Paris. Casino de Paris. Casino de Paris, eza eza na moke, moke. eza Ah moke. Casino peut-être qu'on a la même chose, mais en tout cas pour des grands spectacles où il y a toutes ces têtes, on a besoin de faire plusieurs dates. Mais bah, comédien boyebi yango bien, toza peut-être na ba force mingi te de la part des producteurs. Il y a beaucoup de producteurs de musique et moins de producteurs et humour. C'est comme ça qu'on demande aussi aux autorités d'essayer de mettre la patte dessus. Et d'ailleurs, je tiens à féliciter la nouvelle ministre de la Culture, qui est vraiment une culturelle, Maman Yolande Elebe Mandebo, qui a accepté d'être là aussi au spectacle pour la ouverture dans la Showbuzz. Ah, Donc, merci. En tout cas, ça c'est bien. Et puis, nazwi message ya boss na biso Winnie Mwabilu abi bravo na bacomédien, bacomédienne, l'émission est bien fait. Acp na, mais je pense que ye mpe ya oyamba bino na ndenge na ye, po famille Mwabilu baa nango ebele, batama. Merci, Mama Winnie. Nde toloba boye, azotala biso. Winnie Mwabilu. Ah, Winnie Mwabilu oui. azotala biso na pali, aflasher le crédit na ye na bambongo na ngai, ozobanga nini? Ya Charlie, à part comédie, ya komoni bana Jani Fai, esalaki yo ndeni? Ndeko nao olelaki ye na Kinshasa, omoni bana wana, surtout moko oyo azalaki na Aida na Mimi mobimba, Victoria je pense. Bango nyonso. Mobimba presque. ya Fai mpenza. Bango tout. Na kimbinga wana ya kotala ye bango. Ya Ike alelene. Komona sika ya nani? Kulutu Ike na kulutu Ikolo. Kulutu Ike na kulutu Inene. Bino. Esalaki pasi. Mpasi makasi. Ya komoni de Londres. Eyaki esengo na mona oloba ya de Londres, ezalaki esengo na mawa. Voilà. Nayebi te po wani namona assistaki yango na Lausanne. Ah, ah. Exactement. Ah. Nabela video. Makambo ebele misa, makambo ebele wana yaya. José de Londres. Londres. Sida bilamba. Sida bilamba. Akabeli na baproducteur bilamba. Na baproducteur bilamba. Ok, ça c'est bien. Sinon tosepeli na bino mingi, tokosala effort to accompagner bino mpe na Showbuzz. Soki boza na mposa ya elo, biso tokopesaka caméra, tokosalaka promotion. Merci. Lokwa madame Moni azolanda biso, publicité, je pense que akondima sikoyo eleka mpe. Merci. Ebakisaka en plus mpona bino bohonore mboka na biso. Merci. Monsieur Junior Mobikisi, tu as quelques personnes à dire bonjour? Ouais, napesi mbote na le vieux El Mbenga, hein, depuis Paris, le vieux Apache Mompe, ainsi qu'à Maestro Feli Ogobani, Wangler Miller et Charlin Mombafu Mompa. Merci na ya José de Londres na nyonso osalaki mpona biso, baleki na yo, bacollègue na yo, ntango toyaki wana na Lausanne. Maître Raphaël Botela na Lausanne, napesi bino bambote. Voilà. Merci beaucoup. La Capuchez, allez-y. Bon, merci beaucoup. Nga napesi mbote na nga na le boss Amadou Djabi, auti osalaka message, abi azwi 10 billets. Merci boss, voilà. Et merci à Queen, so bomoni ke oyo etelemi ngai, ezoswa makasi, mais nazalaki na choix te po lobi ezalaki mariage ya maman Lea Ndaya. Lea Ndaya, ouais. Ouais, Je avec toi là-bas. Maman, vraiment nabaki na kozanga te. Félicitations, hein. Félicitations, Maman Ndaya. Félicitations, maman. Bamboti na yo, la patronne ya Belvi Kandi, place ozali na Bela, bafani tu ya Belgique, Paris, partout bozali, Kapi alinga bino mingi mingi mingi. Biso bato babanga te, voilà, bisous. Merci beaucoup, Rancia. En tout cas, à tous nos fans qui nous suivent, un grand merci à ma base de Kimbangu, Bana Kimbangu, Bana Kalamu, merci pour l'accueil à l'aéroport. C'était magnifique. Et aussi Bana Matete, Bana Lemba P, Bana Kitambo P, Bana partout où vous accueillir biso, on vous dit un grand merci, toute notre gratitude. Pour cet amour que vous avez manifesté. Je réitère encore mes prompts rétablissements à ma mère Marie-Jeanne Ngikomono Kimbi, qui est sûrement en train de me suivre en ce moment, et à toute la famille Kukiluki là, je vous aime beaucoup. Obosani Francis Dibaya. Hey, Diba Diba Francis Dibaya, pardon. Oui, bien, mais en tout cas, je vais vous dire quelque chose. Pour la Francis Pena, un grand témoignage parce que c'est quelqu'un qui ne cesse de suivre et de relayer. Sur la moindre amaka tombe nango te. Francis Dibaya. Et relayera toujours vraiment Francis Dibaya, ami de longue date. Mon na ya makolo, na ya bamituka. Tambola l'émission. En tout cas, Francis Dibaya, team. Oh là là, Siwa Stone. Je te jure, j'étais en Europe. Hein? J'étais à Paris. Tu habitais où à Paris? À Juvisy, à Créteil, Boissy. C'est léger. Toyaka kotika ye. En tout cas, merci beaucoup à ma famille Kabou. Pour Afongoli Bible. En tout cas, merci beaucoup à ma famille Kabongo mpona accueil oyo bayaki mpenza na aéroport, basalaki nga mama na surprise moko oyo nandimaki te. Merci à Bobo Kabongo, merci à Alvin Kabongo, merci beaucoup à ma fille aussi Patricia Kabongo, azalaki wana mpona koyamba mama na ye na aéroport. Et sans oublier, nabengaki partenaire officiel de père et de mère, Neja Mompondo, toujours au poste. Soki nalobi na kiti na mongongo na bi, toujours au poste. Neja azalaka wana na poto, mais on dirait na kaka na Kini. En tout cas, Neja Mompondo, Nzambe alola apambolo, apambolo ebele, abomba biso. Merci beaucoup à Divine, merci beaucoup à Mayoyo, Manita, ma Bibiche, à mama na nga nalingaka mingi, mama Bizi Mondele, mama présidente ya Force Tranquille, bamama na nga Force Tranquille. En tout cas, batikaki nga te, bazalaki na nga na bana nyonso ya Paris, ya Bela, ya Suisse, ya José de Londres, merci beaucoup. Et puis so nabosani ye na osala lisumu, là où repose la confiance de sa femme, Montana Kinunu. En tout cas, ozalaki wana toujours. Ye nabengaki partenaire officiel. Bazwa bapartenaire nyonso, batikela ngai ye partenaire officiel. Bo bavie botie sourire bwende. Tozobaka te, apesi mbote pa masamaka Pisha. En tout cas, Pisha, Pisha, Lumière, en tout cas, bango MS, bango mpenza bazalaki wana pembeni na biso, batikaki biso te. Yaya na obwaki elobale na papa na nga Kabongo, na mama na nga Marie Subila wa Mulumba. Naobwaka bale yaya, po yaya azwa 5 e na ye moko mpe papa na biso, Excellence Sule Kauka, na Magem Congo, na Fleuve Congo. En tout cas, merci mpona opportunité oyo bopesi baambassadeur bake ko tombola bendele ya lokumu. Merci beaucoup. Bonne chance. Papa beta, yo beta combien? 5? Te, ngai nabwaka bato mingi te, ata 73. Donc mwana nabwaka José de Londres eza te masa na nga, parce que bato to si babwaki bwaki José de Londres chapa. Donc awa naopesa nanu le président, donc na boss Ibra. Boss Ibra. Boss Ibra. Malemba. Epa ozali, boss Ibra. Boss Ibra. Obosa 2 minutes te, pardon. Encore 2 minutes, petit na nga, bambote ebele mpa ozali, boss Keli Kalubi ya yo yango wana, PDG Richard Majeko. Donc bambote na mpa ozali ya te, oza mbota motaliaka dollar elala te, soki olingi elalaka mwa moke yango soki oyo oza wapi. Aza makasi ya wana te na iliko kozwa. Tokei, tozwi yango, toleki président Jano Binanu. Asekuya. Asekuya, donc koya mama bambote ebele, babon dimanche. Si oye moko otiela bango. Akule beto. Familier presse. Oh, respect. Comme c'est Schengen ya mama na biso Faci wana pale, bozolanda pa bozali, nabosani te Stéphanie Bugatti. Akangi Bible. Osisi obeta. Stéphanie L Bugatti, bambote ebele, mama Yuyu Bita. Ya Yuyu James Bita. Mabiala, Playboy Malubadu, nabosani te Yves Pamani, leki ya Vele Pamani, masa nanga Yves Pamani, bambote ebele, Jires Peugeot yayo yango wana. Donc mingi ya koloba eza te. Merci. Na kati. Bonne chance aussi na baléopard na biso. Baléopard na biso. Baléopard na biso, bonne chance na Et l'animal sauvage qui mange les gens. Chancel. Léopard. Ya Charlie, ya Charlie akabeti. Omoni siwa bato tu batangi bakombo, mais nga naobwaka, mais naobwaka barelation nanga bababa. Donc merci na nga banda na Brazzaville epai ya le président Armel Dongou Zidane, autrement dit le président ZZ. Merci Patrick Mongala, la mèche blanche, mon papa Ted Tendai Maboko Bank ya Rachel Futa ya Edo Poaka bana Lubumbashi, ya Rachidi, boss de boss, Rachidi, homme de Becker na Lubumbashi, DG Cédric Lungu Kibal. Donc voilà, ya Théo Zambrota, ya Georges Batwa, donc napesi bango ebele, ainsi que mes enfants, hein. Ya Séville, Jubilé, Onesha, Dekaouche, Étoile, Samuel, papa alingi bino mingi, donc bango ebele. Ah, boss, boss de boss, le président Amadou Djabi. Tofazaka ni enfant moko. Azaka kolala moto beti matela. Na nde nabosana kopesa merci na honorable Diabanza Monanene ya bana Matete. Mais sinon na nyonso asali, et ainsi que Yannick Badawa. Merci beaucoup, Kinshasa.